Tozali na mwa makambo ebele ya malamu ya koloba. Nzambe azongisi mabondeli na biso eyano, ye abikisi, ye apamboli. Kasi ezali lisusu na malomba mosusu kotalelaka ndeko na biso ya Landa mpe eza lisusu na malomba mosusu oyo biso tokomema elongo epai ya Nkolo na biso. Wana tozali na elikya ete kati na kondima na biso ete Nzambe alingi kozongisela biso eyano mpe akozongisa mpe akosunga. Boyebi ete ezali na bandimi oyo bazali kokanisa ete bango ebongi bamema mikumba ya pasi na bango. Bazali kobosana ete Nzambe asi, Nkolo asi amema yango. Soki ye amemaki yango te, nakoki kososola ete biso nde tokoki komema yango. Kasi ye amemaki yango, amemaki bapasi na biso nyonso likolo na ye, amemaki likolo na ye bapasi na biso nyonso, maladi na biso nyonso ya nzoto, mpe na mapipi na ye biso tobikisamaki. Soki moto moko azali nano na posa to na makanisi ete ye akoki komema maladi moko oyo ekoki kokoma lipamboli mpo na basusu, ebongi na ye ete akoka kotika ete balakisa ye na lolenge moko ya malamu na Nkolo na biso. Maladi ezalaka jamais lipamboli. Kuna na ekulusu, Nzambe amemaki mapamboli te, me amemaki nde mikumba na biso, elakela mabe na biso, mpe biso nde tozwaki lipamboli na ye. Kasi ebongi makambo mosusu tokoka kozongisa bato na nzela, mpo ebongi na biso tokoka koyeba biloko oyo, mpo nde tokoka kokoka kondima lokola Biblia elobi. Mpo nete moto avandi na moboko oyo ya Biblia oyo te, ye ayebi te ndenge nini akoki kozwa Nzambe na liloba na ye mpe akoka kobika makambo oyo nyonso Nzambe alaki biso. Boyebi ete ezali mpo na ngai mpasi mingi ya koteya liloba awa. Ntango ngai nazali bisika mosusu, yango ezalaka mwa malamu mingi, mpo nete ezali mokumba na ngai Nzambe apesa ngai nakende na mboka na mboka mpe nakende kotatola makambo Nzambe alingi kosolola mpe ya kolobela libota na ye, libota na ye na ntango oyo. Chacun est toujours le mieux utilisable dans le domaine dans Moto na lequel moto azali, Dieu l'a directement Nzambe azali placé. kosalela ye On malamu peut faire esika oyo autre Nzambe chose, atie ye. mais Okosala makambo mosusu, là où Dieu nous a kasi placés bowani est esika oyo toujours Nzambe le meilleur. Et atieli ainsi, yo, nous yango nde ezali essaierons en malamu. effet Na lolenge moko bientôt biso toute l'Europe tokoluka tomeka pourra koyeba ete être incluse ebongi ete d'une manière Europe ou d'une mobimba autre ekoka dans le programme de kokoka Dieu. kokota na Et mwango na s'il Nzambe. ne restait qu'ici qu'un Kotelema kaka petit awawa, groupe de kotalelaka fidèles kaka et mwa que ndambo tous les moke ya autres bato. seraient en route, en Boya chemin komona pour le ete Seigneur, cela bamisusu ne les aurait bazali aucun ebele ebele Le plus batikali important est que nous soyons libanda prêts mpona kokende mpo à na Nkolo, donner yango ekosalisa pour le biso te. Seigneur Ebongi le na plus biso grand tosala, engagement qui tokoka ait jamais kokokisa oyo été ezali donné. eloko ya monene Nzambe Les apesa biso. moyens et les voies Oyo ezali sont là pour cela. Puisqu'aujourd'hui, mabongisami je to n'ai banzela Nzambe asi abongisa yango mpe reçu ezali wana. aucune parole Mpo ni nete lelo tête ngai nazwi directement du ata Seigneur, j'ai décidé de traduire un sujet service moko te de guérison mpona nakoka koteya ngai avec nandimaki une ete nakoka introduction à kolimbola cela. C'est très court. oyo ezali liteya Je vais ndeko na certes biso lire quelques ya passages William bibliques, Branham mais mpona oyo peut-être etali cela fera kobikisa du ya bien nzoto. à ceux Nakotanga qui ne mwa connaissent pas encore du makomi tout le moke, yango ministère ekozala du malamu frère Branham. mpona ete kosala Vous malamu savez na baoyo mpe nanu bayebi comment nous le faisons en mokumba ce oyo lieu. Nzambe apesaki ndeko Branham Vous te. ne voyez ici aucune photo, Nayebi ete aucune image. bino boyebi ndenge Vous biso ne voyez tosalaka rien wana ngomba na biso na esika d'un homme. oyo okomona ata foto ya Ici, motu les moko te. hommes ne sont pas Awa wa honorés, bato glorifiés. totiaka bango likolo te, Ici, tokumisaka bango la te. parole de Dieu Awa est nde ezali prêchée liloba na selon Nzambe la nde ezali vérité. kotelema kokokana na Mais oyo ezali solo. nous ne pouvons pas taire Kasi biso ce tokoki Dieu kovanda kimia a te, appelé des hommes kolakisa bato ete d'une Nzambe manière abenga bato particulière, na lolenge moko les ekeseni, envoyer mpe ye atindi avec bango une mission na mosala moko en accord avec le plan du salut. kokokana na oyo ezali Et mwango ce na qui me lobiko. fait Yango nde ezali kosala toujours mal, ngai pasi. Je suis pour cela aussi très accablé ce week-end Mpe ngai parce que natutama mingi na makambo c'est si wana. récent, mais je me réfère maintenant Kasi à ngai nazali d'autres kotalela kaka makambo époques. mikolo Cela misusu a eleki. réveillé en moi Mpe des yango souvenirs. ezali Mais kopesa chaque ngai, fois que kozongisa ngai na j'entends makanisi. que quelque part un Ntango nyonso conseil s'est nazali réuni et s'est koyoka ete assis esika moko en bato jugement sur le basangani frère Branham et son mpo nete ministère bakoka kosambisa ndeko Branham mpe mokumba oyo et Nzambe a apesa ensuite ye, rendu un jugement, mpe nsima bango bazali cela kokweyisa ye de manière négative, na ndenge moko ya mabe, alors cela me fait yango na ntango mal wana esalaka ngai jusqu'au plus mpasi profond de moi. ntina Je ne peux na motema dire na à ngai personne vraiment ce qui se mobimba. passe alors dans mon Ngai âme, nakoki kolobela motu parce que te je nini connais nazali assez bien komona, l'Écriture et je sais mpasi oyo ce que nazali le komona Seigneur a kati dit. na ngai, mpo ete ngai nayebi Celui nini oyo qui Nzambe est, alobi, mpo qui Nzambe vous alobi écoute, ete oyo akoyoka bino, m'écoute. ye nde azali koyoka ngai. Celui Mpe oyo qui reçoit oyo akoyamba celui que j'ai oyo nani ngai envoyé natindi, me reçoit. ye ayambi ngai. Il y a un ordre divin. Et Awawa celui qui est ezali né kotindama de moko ewuti Dieu epai na Nzambe, mpe elobi ete respectera oyo cet awuti epai ordre na Nzambe, divin. ye akotosa oyo oyo Dira ndenge oui Nzambe à abongisi, cela akoloba et iyo na makambo remerciera le wana, Seigneur mpe pour ye ça. akozongisela Nzambe matondi na ntina na yango. Je vais lire Na kotanga la parole bien connue du prophète liloba moko ya Ézéchiel. malamu Mais oyo eyebami avant na que je mokanda la na lise, Ezekiel. laissez-moi lire Liboso ngai natanga yango, ce botika ngai verset natanga de oyo l'Ecclésiaste. ezali Il y avait mwa une grande kitendi sagesse de Dieu likomi oyo ezali écrite na beaucoup. Ecclesiaste, oyo ezali Laissez-moi lire ce mayele mingi euti verset epai na Nzambe mpe d'Ecclésiaste elendisaka ngai chapitre mingi. 6. Ecclésiaste chapitre Ecclésiaste 6, 6, chapitre Ecclésiaste 10. 6 6 na Tout verset ce qui 10. existe Oyo nyonso ezali a déjà été kobika, appelé yango nyonso esi ebengama par son nom. ebengama na nkombo na Et yango. l'on sait Mpe biso toyebi ce qu'est l'homme. Il ne peut contester ke moto avec akoki celui kotelemela kutu qui te est na plus oyo fort que lui. aleki ye na makasi. Je m'arrête spécialement sur ces mots. A Natelemi déjà nano été. awa koyeba ete Il y a makambo nyonso yango une ezalaki, destinée divine à koyeba ete laquelle nous ne pouvons kobongisama échapper. moko ewuti epai na C'est Nzambe pourquoi nous ete yo voulons okoki nous kobongola soumettre yango et te. seulement Na demander à ntina ce que yango nous biso fasse grâce tokobondela kaka ete Nzambe tokoka et kondima qu'il oyo oyo soit ezoyela avec biso nous, mpe apesa biso ngolu na comme ye, ou bien azala na biso mpe elongo, jusqu'à la fin azala comme na il l'a biso promis. ntina suka lokola ye moko Lisons dans alakaki yango. Ézéchiel chapitre 12 à partir Kotangaka du na verset Ezekiel 21. chapitre 12 na verset Ézéchiel 21. 12, 21. Ezekiel La 12 parole du 21, Seigneur me liloba fut na Nzambe adressée en ces epesameli mots. ngai na lolenge Fils de oyo: l'homme, mwana moto, quel est ce proverbe oyo que vous ezali avez dans le sese nini pays bozali na yango d'Israël? na mboka na Israele? Les jours se prolongent Bozali koloba ete mokolo ezali et toutes kowumela, les visions mpe restent baoyo sans ezali bimona effet. nyonso tu yango ezali Verset kokisama 23. te. C'est pourquoi, Na ntina na yango, dis-leur, yebisa bango, ainsi parle yango nde elobi Dieu le Seigneur. Nzambe Nkolo na biso: Je ferai cesser ngai ce nakosukisa proverbe, oyo ezali on masese ne le oyo, dira plus en bakoloba yango Israël. lisusu te na mboka na Israele. Dis-leur au Yebisa contraire, bango, nzoka les nde jours approchent kasi mikolo ezali kopusana, et toutes les visions mpe mimono na ngai s'accompliront. nyonso yango ekokokisama. Quelle parole merveilleuse. Oyo ezali liloba moko ya Nous motuya. pouvons encore continuer la lecture, Ebongi mais na nous biso croyons kokoba de tout cœur. kotanga, me tondimi na Nous motema vivons na au biso milieu, mobimba ete tozali kobika en kati plein dans l'accomplissement de la na prophétie biblique. katikati ya Les choses kokokisama qui ont été prédites bilaka oyo Nzambe apesa, makambo oyo nyonso ont ye alobango longtemps tardé. yango kala mingi Il y a ewumeli. cette belle parole dans le Eza Nouveau na liloba moko malamu Testament. ezali koloba biso katikati na Lorsque kondima na les sika temps furent ete accomplis, ntango yango Galates 4, ekokisami, chaque kotalaka fois Galate 4 que le 4, temps pour une chose est accompli, mutu lorsque nazomona le temps ete est venu, ntango nyonso to alors ezali kokokisama, se produit ce kasi que la yebaki bouche du ntango Seigneur soki avait ekokisami annoncé à oyo l'avance. maloba na Nzambe alobaki buta kala yango ekokokisama. Les hommes ont utilisé Bato cette basaleli manière de parler et ont lolenge dit na tout bango se ya prolonge kosala mpe bazoloba jour après ete jour. mikolo Il ne ezoya se kaka passe mosika rien du ezowumela tout. Cela a eloko moko toujours ezali été kokoma prêché. te, yango On a eteyama toujours kaka. Toyoka attendu kaka et makambo yango rien mikolo na ne se mikolo, kasi passe. eloko moko elekaka Et te. le Seigneur dit, Kasi Nkolo verset alobi 23, na verset 23 Ézéchiel na mokanda na 12, Ezekiel je 12: ferai cesser ce proverbe ou cette Ngai manière de parler. nakosukisa On na ne la lolenge dira oyo ya plus koloba, en bokoloba yango Israël. lisusu te na Israele. Dis-leur au contraire, Yebisa bango nde les jours approchent mikolo ezali kopusana et toutes les visions mpe bamimono nyonso s'accompliront. yango Verset ekokokisama. 24, Na verset Ézéchiel 12. 24, Car verset 12: il n'y aura plus mpo de nete visions ekoloba su te, vaines ou ekozala susu menteuses, na ni de divinations mimonamona flatteuses oyo ya au milieu de lokuta la to maison ya d'Israël. koluka Mais, koflatter verset bato. 25, moi, Yebisa le bana Seigneur, ndako na je Israele, kasi parlerai, ngai Nkolo et nakoloba, ce que je mpe oyo dirai ngai nakoloba s'accomplira yango ekokokisama et ne sera pas diffusé ou ne se fera pas attendre. Yango Oui, ekowumela te. de vos Iyo, jours, lelo oyo na ntango na maison biso rebelle, oyo je ndako oyo ya prononcerai une batomboki, parole ngai et nakoloba je liloba moko l'accomplirai, mpe nakokokisa dit yango. le Seigneur Yango nde Yawe Nkolo Dieu. alobi, Nkolo Nzambe alobi. Dieu n'a Nzambe pas seulement dit alobaki quelque kaka chose te pour eloko moko l'avenir, songolo mpona oyo mikolo ezali dit koya. ici Ye alobi awa: encore, dans vos jours, je yeba ete na prononcerai mikolo na une bino mpe parole lisusu ngai nakoloba liloba moko et je mpe l'accomplirai ngai en ce nakokokisa yango temps-là. na ntango wana. Notre Dieu est un Amen. Dieu fidèle. Nzambe na biso azali Nous Nzambe nous oyo azali réjouissons sembo, que mpe l'œuvre de tozali Dieu kosepela ete mosala na Nzambe n'ait pas été placée yango dans les etiami mains te humaines, na maboko mais na que bato, Dieu ait eu des kasi hommes Nzambe ye moko dans azalaki ses na mains bato oyo qu'il a pu bazalaki na maboko utiliser, na ye. qu'il a Ye pu nde bénir, asalelaki bango, inspirer, apamboli bango mpe mandater afungoli bango mayele mpe atindi bango et béni. mpe apamboli bango. Je poursuis la lecture à partir du verset Nazali 26, kokoba na Ézéchiel kotanga 12. na Ezekiel 12 La 26: parole du Seigneur Liloba na Nkolo me fut adressée en yango ces mots. epesameli ngai na liloba oyo: Fils de l'homme, Mwana na moto, voici ceux de la maison tala d'Israël baoyo disent, oyo bana na les Israele visions bazali koloba ete qu'il a bamimono ne concernent que les temps éloignés ezali kaka et kotalelaka matango ya prophétisent moseka moseka, mpe pour des malako temps nyonso ezali lointains. kotatola kaka makambo Verset ekowumela 28. kowumela. Na verset C'est 28, pourquoi, na ntina na yango, dis-leur, yebisa bango ainsi yango elobi a parlé Dieu, le Nzambe alobi, Seigneur. Nkolo na bino: Il n'y aura plus de ekozala délai lisusu te na dans batango l'accomplissement de na ma parole, kokokisa de ya mes liloba paroles. na maloba na ngai. La parole que je prononcerai Liloba ngai na kotatola s'accomplirait, yango dit ekokokisama. le Yango nde Nkolo Dieu le Seigneur. Nzambe, Nzambe Nkolo alobi. C'est quelque chose de vraiment merveilleux. Ezali eloko moko Ce que ezali les ya hommes ont à motuya. dire, Oyo bato cela baza ne na nous intéresse pas du tout. koloba, mposa baloba Mais ce etali que biso Dieu te, a dit, kasi oyo Nzambe nous alobi, voulons le biso savoir. tolingi toyeba yango. Nous voulons garder Biso sa tobomba parole dans yango, nos cœurs tobomba liloba nde na mitema et na la biso méditer mpe tokoka jusqu'à ce qu'elle kokanisaka trouve yango ntina ntango son oyo accomplissement. tokomona yango kokokisama. Je lis encore Ya kotanga une fois le lisusu dernier verset, verset o 28 verset d'Ézéchiel ya 12. suka C'est pourquoi na verset dis-leur, 12, na ntina yango ainsi yebisa a bango parlé nde Dieu, lolenge wana nde le Seigneur. Nzambe alobi, Nzambe Il n'y aura Nkolo: plus de délai ekozala dans susu na ntango te l'accomplissement oyo de nakokokisa mes paroles. ya maloba na ngai. Quand je lis ici le mot Ntango délai, nazali koloba awa ete ce mot est écrit ekozala dans lisusu Apocalypse te, chapitre 10, yango ekokisami verset 6, na à la fin du Apocalypse verset, il n'y aura 10 na plus verset de 6, délai. mpe ete ntango Mais ekozala lisusu verset te. 7, Na verset 7, Apocalypse 10, na mais Apocalypse au 10 na jour verset de la voix du 6, kasi septième na mokolo ange, na le mongongo mystère ya de Dieu mwanje na sambo, s'accomplira comme bibombani nyonso ya il l'a Nzambe annoncé à ses ekokokisama serviteurs, lokola ye les alobaki prophètes. yango na Pas un basali ne conseil, basakoli. Ezali teke pas bato bavandi ebelebele baka baza un kokanisa comité to te qui siège bato pour basangani rendre mpona un bakoka jugement, mais le kopesa Seigneur lisambisi moko révèle na sa likambo, parole kasi Nzambe azali komonisa et liloba son na ye conseil, mpe son dessein yeba à ete ses oyo serviteurs les ezali prophètes, qui a établi et qui baconseil na ye pourrait ezali aussi basali oyo destituer. basakoli oyo ye moko Dieu a atie yango établi dans l'Église mpe des ye apôtres, moko des akoki prophètes, des kolongola pasteurs, bango. des docteurs. Na lingomba atie Il n'est pas écrit ou il est écrit nulle bapaster, part badocteur. qu'il les ait destitués un jour. Bantoma mpe alobi esika moko te ekomami ete ye ekomami ete oyo ye abongisi ye bato ye atie alongoli bango. Nayebi te soki moto asi amona yango, ngai nano namona yango te. Ye soki atie eloko yango nde yango ekokisami. Kasi ezali na bato oyo bakoluka ete bakweisa, bazali kosangana bango moko, bazali komikata ndala ndaya, mpe oyo bango bazali kokanisa wana, bango bamonisi yango mobeko. Yango ezalaka kaka elembo ya oyo ezali bibongisi nyonso, kasi nzoto na Kristo ezali kosepela ndenge Nzambe azali kotinda mpo na nzoto na ye. Ezala oyo ezali mikumba to makabo, oyo azali ya Nzambe, ye akolanda oyo Nzambe euti epai na Nzambe mpe na nzela na yango ye akozwa yango mpe azali kozongisa matondi na Nkolo na ntina na yango. Maloba oyo ya mosakoli Ezekiel ezali mpe kokanisa ngai mpe lisusu na oyo ezali lisusu lisakoli moko oyo ekowumela te. Petelo yango nde alobi yango na 2 Pierre chapitre 1, na 2 Petelo chapitre 1 na verset 20 na 21. Mpe uta kala, lokola eyebani na biso nyonso, nalobi nini? Na 2 Petelo, 2 Pierre na chapitre 1 na verset 20, bokoka koyeba liboso ete bino moko ete ezali lisakoli moko te ya likomi ekoki kozala ete opesa yango bandimbola na ndenge na yo, mpo nete ezali te na mokano na bato ke masakoli yango ememamaki to epesamaki, kasi etindama na Molimo Mosantu nde bato balobaki kowuta na Nzambe. Biso tozali kondima yango na mitema na biso mobimba, mpe na ntina na yango liloba oyo ezali makomi na bule, ezala masakoli to bantoma oyo bango nyonso bakomi to bazwi, ezali liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe yango oyo ekweyisamaka te mpe ezali libela na libela. Iyo, lola mpe mokili ekoleka, me liloba na Nzambe ekowumela seko na seko. Mpe oyo ayambi liloba katikati na ye, mpe oyo azali kowumela katikati na liloba, mpe kati na ye liloba ezali kowumela, yeba ete ye mpe akovanda seko na seko na liloba oyo oyo ya suka te euti epai na Nzambe. Biso tozali kozongisa matondi na Nkolo mpo na manso, mpe biso mpe tozali kosenga ye ete ye azala na biso ti ntango tokolongwa na komona na kondima mpe tokomona. Tondima elongo, ndima kaka, toyemba elongo, ndima kaka, ndima kaka. Mpe nsima ngai nakolimbola na mokuse o mosala oyo ya lobiko na nzoto. Ndima kaka, ndima kaka. Nyonso ekokokwa, yo ndima kaka. Yo ndima kaka, yo ndima kaka. Nyonso ekokobonga, yo ndima kaka, yo ndima kaka. Yesu azali awa, Yesu azali awa. Nyonso ekobonga mpo nete Yesu azali awa. Yesu azali awa. Yesu azali awa. Nyonso ekobonga mpo nete Yesu azali awa. Biso tozali na bilaka na Nzambe. Biso tozali na makasi moko te lokola bato, me lokola bandimi tozali na oyo ezali bokonzi oyo Nzambe apesi biso. Ndeko moko alobaki na ngai ebe te yo ozali na makasi, ngai alobi te. Ngai nayebisi ete ngai nazali kaka na bokonzi oyo Nzambe apesi ngai. Soki yo obwakisi yango, yango ezali kolakisa ete epai nini yo otelemi. Kasi soki yo ondimi yango, yo okoyamba mpe oyo ya ebele mpo na ete Nzambe atondi na, na ngolu. Tala oyo ezali policier, ye atelemi na nzela. Ye alati ata ekoti na ye ya moke ya moto moko ya moke na nzoto, kasi alati casque na ye na teni na ye. Amoni bakamio minene ezali koya na mbangu makasi, kasi yo soki ye atelemi kaka loboko, atelemisi loboko na ye, bakamio nyonso efo etelema, mpo ete bokonzi nyonso ya mboka ezali epai na ye. Wana ete soki eloko moko atelemeli yango, ezali yeba ete ville mobimba ekotelemela ye. Ezali mpe lokola yo, soki ozali na bokonzi oyo Nzambe apesi yo, yo yeba ete yo okozwa nyonso. Zwa lilako Nzambe apesi yo mpe zongisela yango, yango okomona ete ekokokisama. Yo kozala na bokonzi. Ayebisaki ngai, yo koyeba na ntango oyo koyeba ba secret ya mitema ya bato. Ye alakaki yango mpe azali kokokisa yango. Yeba ete sasaipi bino bakati na bino mingi bazwi ba carte ya prière te, mais mingi mpe bazali maladi. Soki bolingi koyeba, ezali po makasi na ngai te, kasi bokonzi ewuti epai na liloba na Nzambe, kotalelaka lilaka. Misala oyo ngai nazali kosala, bokosala yango. Na Luc chapitre 10 na verset 30, Nkolo alobi, ekozala lokola na ntango na Noa, ntango bazalaki kolia mpe kosepela, bazali kobalabala na lolenge makambo ebele ebele, mpe na ntango oyo Noa akotaki kuna na bwato, mpe alobaki ete oyo ekomaki na ntango na Lot, yango mpe ekokoma lolenge moko. Tala ete ntango Mwana na Moto ye akomonisama na ntango na suka. Sasaipi, ndenge nini Mwana na Moto ye amimonisaki? Na ntango wana tozali komona wana Nkolo ayaki lokola moto, babengi ye Elohim, ayaki epai na Abraham na ba mwanje mibale misusu, mpe bango bayaki, bakobaki, mpe nsima amimonisaki na Abraham liboso ete mokili oyo ya bapagano yango ezikisama. Kasi mibale ya bato mosusu bakendaki kuna na Sodome, kasi Abraham ye atikalaki na moto oyo. Bayebisaki ye, wapi mwasi na yo Sara? Ye alobi ete aza na nsima kuna na ekuke. Ayebisi ete ngai nakoya na ntango oyo ekokisama, na ntango oyo liloba ekokokisama. Mpe yeba ete Sara, otalaka Genèse 18 na verset 10, ye akobota mwana. Ye akomaki 100 ans, mais yeba ete Nzambe atondi na ngolu, mpe bazwaki mwana. Ye akokisa kaka elaka na ye. Kasi yango nyonso ekomaki ndenge nini? Ye azali Nzambe. Abraham alobi ete mikolo ebele ngai nasembi mwasi oyo te, mpe paposo esi esila kala. Ndenge nini yango ekokokisama? Mpe bango basekaki. Kasi Nkolo alobi nini? Wana mongongo mokongo na ye ebalukaki na ekuke epai nani? Abraham azalaki na Genese 10 na verset 13. Mpe balobi ete mpo na nini Sara asekaki? Mpe lokomabami ete kuna mokanda ya Luka, lolenge moko ezalaki na ntango na kala, yango Mwana moto akomimonisama. Mpe alobaki yango, apesaki elikya na Malachie chapitre 4 na verset 5 à 6. Alobaki ete sango malamu moko ekoya mpo na kozongisa biso na ntango ezalaki ya Pantekote, na oyo ezalaki na ebandeli. Lokola bampongo, biso tozali komata kaka likolo. Yeba ete bampongo bazali na kondimana na kala. Bilaka nyonso tu ezali mpo na bango. Nzambe akokokisa yango. Amen. Nzambe akobenga libota na ye ebima na oyo ezali bibongiseli. Tokomi na ntango na Laodikia, oyo ezali nzela ya kobima. Bondima yango mpe Nzambe apambola bino. Nzambe azali oyo atondi na mawa mingi. Yango nde ezali eloko moko oyo toza na bosenga na yango. Toza na mposa ya mibeko nete kasi ya mawa na ye. Tika ete me fasse Nzambe grâce. asala ngai ngolu. Nous ressentons tous Biso cela. ozali koyeba Je nyonso vois yango. là Mpe est ngai assise nazali une femme komona kuna qui mwasi n'a moko pas une carte de avandi, prière, non. ye aza na karte oyo ya Je veux seulement te mabondeli te. montrer que Kasi ngai Dieu nani est riche en kolakisa yo ete miséricorde. Nzambe azali atondi na mawa Tu mingi. as de graves problèmes aux Yo yeux. ozali na Tu veux être guéri. miso na yo ezali kosala C'est déjà mapasi arrivé, mingi. car Dieu est Yo riche en olingi miséricorde. obikisama, yeba ete Bien esi sûr, ekokisami mpona ete Nzambe atondi na mawa. tu n'as pas besoin de carte de Yo prière. oza na posa ya karte Tu n'as te besoin de ya rien. prière, Voyez-vous, yo oza na c'est la posa ya grâce. eloko Dieu moko te. ne fait par Ezali grâce. ngolu, Nzambe azosala yango na nzela ya ngolu. L'homme ici, par exemple, Tala moto oyo awa, il a une excroissance sur son corps. Et ezali na cette eloko moko excroissance ezali est venue kobota après na, une na, na, blessure. Oui, na bien nzoto sûr. na ye. Yango eyaki Et tu ne nsima sais ye même pas azokaki, ce que c'est. me ye Même les ayebi te médecins ezali ne le savent nini. pas. Meme Après ba que cette oyo blessure ait eu lieu, bamédecin mingi l'excroissance bayebi a te yango apparu. ezali nini. Toi aussi, Wana tu yo n'as pas de carte ntango de prière, ozokaki tu n'en as pas besoin. eloko Tu oyo es déjà evimbi, guéri. Dieu est yeba ete riche yo en boza na miséricorde. carte ya prière Oh te, frère, me Nzambe sœur, abikisi yo ne mpona ete doutez ye pas. atondi Croyez na Dieu, mawa. croyez. Ndeko na ngai, kozala Ici bato est te assis un kasi homme ndima kaka, en costume gris, ndima kaka. avec des Moto moko lunettes. avandi awa na Crois-tu? costume Dieu moko est riche en ya miséricorde. gris mpe na alati Tu as une balinete, yeba hernie. ete Nzambe azali Crois-tu que na Dieu mawa peut mingi. guérir la Yo hernie? ozali na hernie, Toi, ondimi là, au ete bout de la rampe, Nzambe tu, akobikisa tu yo na vois, hernie na yo, Dieu mpe oyo peut le azali faire, bien kuna sûr. na Reçois le loboko simplement, mosusu, c'est déjà fait. Nzambe asi asali As-tu yango. reçu? Ndima Merci. kaka, ozwi yango, Vous pouvez l'avoir yo okoki si kozwa vous yango croyez soki seulement. yo okondima Oui. kaka. Ezali Là ndenge est wana. assise une femme. Kuna mwasi mosusu avandi, Elle souffre, ye azali konyokwama, oui, de circulation ou d'étourdissement, ye azali très gravement. Si elle peut koyoka seulement croire, pasi Dieu la makasi, guérira. kasi Si soki elle le akoki croit, kondima oh, kaka, Nzambe akobikisa elle ye. va le manquer. Elle ne fait pas attention Ye azali aux yeux. kokeba te, ye Fais-lui miséricorde, c'est ma prière. Femme, akorate libiki na ye. Nzambe la, le yokela ye remarques-tu? mawa. Ndeko mwasi ozali Femme, komona, Ryan, kombo na c'est ye à ezali toi que Rayel, cela est dit. ezali Si kuna tu ezali l'acceptes, loba tu peux lilakiso l'avoir. ezali mpo na Amen. yo. Soki ondimi Croyez yo seulement. okobikisama, yo ndima kaka. Dieu est bon, Nzambe n'est-ce pas? atondi azali malamu. Je n'ai jamais vu cette femme dans ma vie. Ngai na Mais Dieu, namona dans sa ndeko mwasi oyo na miséricorde, maboko na miso na ngai te, kasi Nzambe na mawa na ye, il l'a vue. ye Une ayebaki femme est ye. assise derrière elle. Ndeko mwasi moko Elle avandi aussi nsima a na des ye, problèmes mpe ye mpe azali na makambo d'étourdissement ebele oyo très ezali graves. kotangisa ye, aza koyoka bapasi Elle est très mingi. mal en point. Ye azali Elle a la azali même chose. malamu te, C'est pourquoi ye mpe azali elle na regarde eloko moko probablement na ici ntina si yango azali attentivement. kotala ngai awa na bokebi mingi. Croit-elle que je suis le prophète de Dieu, le Ndeko serviteur mwasi de ondimi Dieu? ete ngai azali Alors tu ne l'as mosakoli na plus. Nzambe, Dieu est riche en mosali na miséricorde. Nzambe, Tu es yo si guéri. Dieu est obikisami. riche en Nzambe miséricorde. atondi na mawa. Ici, Yeba dans ete ce awa bâtiment ce lisusu soir, na Amen. katikati na Combien de lisanga oyo pécheurs lelo sont oyo, ici, boni bato rétrogrades, qui ebele n'ont pas encore pris basala la masumu décision? oyo Alors nanu levez-vous, bazwi s'il vous plaît. Si mokano vous te, croyez seulement qu'il est ici, botelema. So bondimi Dieu te ete ye bénisse, Dieu te azali awa, bénisse, Dieu te bénisse, botelema. Dieu te Nzambe bénisse. apambola Oh, bino, c'est bien. apambola, apambola bino. Levez-vous. Botelema. Dieu est riche en Nzambe atondi miséricorde. na mawa mingi. Voyez-vous, Bozali il a komona, donné la promesse pour cette ye heure. apesi elaka na ntango C'est na de cela biso. qu'il s'agit. Ezali na ntina yango nde Ne pas ya continuer à avancer avec les dénominations, mais tokoka kokoba te reconnaître que kokende na celle-ci est la bibongiseli, promesse kasi yo pour ndima cette ete heure. oyo ezali Dieu elaka est mpo na riche ntango na en biso. miséricorde. Nzambe atondi na mawa. Amen. Et je vous prie, Mpe nazali allez kobondela bino, dans une véritable bonne église bokende ata na du plein lingomba évangile. nini ya malamu Laissez-vous baptiser oyo publiquement et bazali recevez le baptême du Saint-Esprit. kosolola Dieu est ntina riche en miséricorde. Que plein Dieu te évangile. bénisse, que Dieu Bokende te bénisse, bozwa que Dieu te libatisi. bénisse, Nzambe que apambola Dieu bino, te apambola bino, bénisse. Nzambe Te apambola bénisse. bino, Partout où les gens se lèvent. Que Dieu te apambola bénisse, ma baye nyonso sœur. batelemi. Combien vont Ndeko, encore se lever? Nzambe Vous voulez apambola. avoir Nani Dieu susu alingi dans votre kotelema? vie. Yo olingi Vous kozwa Nzambe voulez na bomoi na yo, recevoir Dieu. olingi oyamba Nzambe, Voyez-vous, vous moni ne voulez pas sa condamnation, vous olingi te voulez ke sa ya akweyisa yo miséricorde. te, ye Que Dieu kasi te olingi bénisse, mawa na ma ye. sœur, que Dieu te bénisse. Nzambe Que Dieu te apambola bénisse. ndeko, Dieu Nzambe riche en apambola yo, miséricorde. ye atondi Dieu na vous mawa, voit tous. ye azali komona Vous bino demandez, nyonso mpe est-ce que bozali cela kosenga. fait une différence? Olobi ete yango ezali Levez-vous kosala simplement. bokeseni, Vous allez kasi voir telema kaka, quelle yo est la okomona, différence. okomona Dieu est bokeseni. riche en miséricorde. Nzambe Il ne atondi veut na mawa, pas que quelqu'un alingi te ete périsse. moto Non. moko te Oh akoka Dieu, kokufa. kobatela ngai na nyonso. Kasi soki bato oyo bazali kokanisela ngai na ndenge na bango, ngai nakokende kaka na kosalela Nkolo. Ezalaki oyo mwango na ngai te, kasi Nzambe nde moko nde aponaki ngai mpe nasala oyo ye alingi. Ngai nalingi ye mingi mpe nalingi ete mokano na ekokisama. Bomoni, nandimi ete bino bozali kososola makambo oyo na molimo nini ngai nazali koloba yango. Omoni, ngai azali kosepela kaka kati na Nkolo, mpo ete ata mabondeli yango oyo eyokami te, ngai na naloba na bino eloko moko na ntina na yango. Nzambe ayebi mposa na biso nyonso. Amen. Ayebi lisusu ntango ye azali koloba te, ayebi mpo na nini. Me biso tozongiselaki kaka matondi na ntina na yango. Sasaipi, ndeko na ngai, ye yebi ete ye azali nyonso mpo na ngai. Ye azali nyonso ngai nazali, mpe nyonso oyo nakozala, nyonso euti epai ya Nkolo na ngai Yesu Kristo. Nazali kozongisela ye matondi mpo na oyo ezali matatoli ya Molimo Santu. Ngai nandimi yango. Nayebi ete bato ebele bazali kosepela mosala oyo ezali kosalama awa te. Kasi Nzambe apesi ye elongo, elo, e, elembo. Yeba ete mongongo moko elandaka, elandaka na toujours elembo. Yeba ete ezali sango moko. Amen. Omoni, ntango Yesu azalaki kosala bilembo mpe makambo nyonso ezalaki malamu, kasi ntango sango eyaki, abengani na Tata tozali moko, bato bandimaki ye lisusu te. Ntango Mose azwaki elembo, yeba ete elembo nyonso ezalaki na mongongo na yango. Omoni, ye abongaki ete ayoka elembo oyo, mongongo ya elembo. Yango ezalaka kaka ndenge wana na Nzambe. Soki ntango mosusu ndeko moko aye mpe apesi, ezali kolakisa eloko moko songolo, mpe aza kokanisa ete ali na mokumba moko makasi, boyebi ete ye akozali kowumela na binzambe nzambe ebosana ye. Mpo ete mposa na Nzambe ezali ete bato babima na makambo wana. Kasi soki bazali kolia biloko oyo ya kala, oyo euti na bantango 40 50 ans, ezalaki nini na ntina na Israele? Yeba ete Israele ayaki koliaka mikolo nyonso biloko ya sika, baoyo ya kala ezalaki kowume kopola, mpe ezalaki mitiopo ezalaki kobima. Yeba ete ntango nyonso bilei ya sika ezalaki kokweyela bango, mpe ezali lolenge wana mpo na biso. Tongumba mito na biso mpo ete Nzambe atondi na mawa. Toyebi ete azali na biso awa. Ngai nandimaka bato bazali koloba minoko na sika mpe na bandimbola na yango. Biso mpe tozali komona yango awa. Ye alobaki na biso na monoko na sika, mpe ye moko apesi ndimbola. Bato bamonaka te bazali komona, oyo babukana makolo bazali kotelema. Ye azali Nzambe monene mpe makasi, ye azali kati na biso, mpe litatoli moko ezali kati na biso ete ye azali kobika kati na biso na mokolo na lelo. Ezali solo. Nazali kobondela Tata na lola, tika yango ekokisama na pokwa oyo, ete biso tokoka koyeba ete yo ozali kati na biso, ete yo ozali awa, ete oyo nyonso ezali kokokisa mpo na ete yo olakaki yango, mpe olobaki ete bilembo oyo ekolanda na baoyo bandimi. Awa ezali bandeko na ngai bateyaka mpe bandimi oyo yo oyebaki bango liboso ete mokili ekokisama. Yo oyebaki liboso ete mokili ezala ete biso tokozala awa lelo. Ndima yango. Tata na biso oyo azali na lola, na ntina yango tozali kobondela na yo. Tala bato oyo bamonaka te bazali awa, babukana makolo, bato baya na mpasi. Yo ozali komona bango, mpe tozongiseli yo matondi mpo ete oyali Nzambe mpo oyebi makanisi ya mitema na bato. Tokobondela yo mpo totombola miso na biso epai na yo. Na ntango na kala bazalaki kotalela oyo ezalaki nyoka na libende, baka kotalela yango, bango bazalaki koyeba ata ndimbola na yango. Bango soki bayebaki ndimbola na yango, makambo ezalaki kokokisama. Nkolo, tika ete mpe biso tokoka koyeba, tozala na bososoli ntango tozali kotala epai na yo na nzela ya kondima, mpe biso tobikisama. Yo ozala na biso. Amen. Tika ete ndeko moko akoka koyemba. Ndeko moko akoka koyemba, okozwa ata instrument moko. Moko na biso akoka koyemba ete nganga Nzambe monene azali awa. Ntango nazwaki mosala na ngai ya liboso ya kobikisa na nzoto, nayebaki te ezalaki ndeko moko Mennonite alaki kobeta piano. Mpe alaki na bebe moko ya moke epesamelaki ngai, ye azalaki na maboko na ngai, ye azalaki kobonde kotambola te. Ntango azalaki kobondela na pwasa, ye abikisamaki mpe na mbala moko ye apumbwaki na maboko na ngai mpe abandaki kokima wana mbala moko abikaki. Mpe ndeko mwasi wana na oyo oyo azalaki na suki minene minene, ntango amonaki yango atiki kobeta kobeta piano mpe abandaki koyemba na monoko na ya sika ete nganga moko Nzambe ye nde azali nganga monene azali kati na biso. Mpe piano ebandaki kobeta yango moko. Omoni? Yango ezali nini? Totelema biso nyonso koya koyemba ete oyo monganga monene azali kati na biso sasaipi. Monganga monene azali kati na biso sasaipi. Oyo ezali Yesu. Tokanga miso na biso wana biso tozali koyemba, kasi bondima. Oh, le fidèle Jésus. Oh, sembo Nzambe malamu. Chante. Tokoka koyemba motema na ngai etondi na esengo Yesu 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 Yesu. Sasaipi azali koyemba ndima kaka. Ayembi lisusu monganga monene azali kati na biso awa. Wana bino bozali koleka awa, wana maboko ezali kotyela bino. Bondima ete ye azali awa. Mpo na kaka ngai nalobi yango te, me nayebi ke ye azali awa. Bobondela na ngai ndeko, yaka tya babeli maboko. Yo okufaki mpo na ngai. O Nkolo, nandimi. Nkolo, nandimi. Nandimi. Nyonso ekokokisama. Nkolo, ngai nazali kondima. Baoyo nyonso bazali kondima batelemisa maboko na bango. Tala moto moko, ndeko moko azali wana, mobali, ye azali kokufa na oyo ezali maladi na cancer. Ye avandi wana na kiti ya bakoka, akoki lisusu kobika te. Kasi ebongi ete Nzambe asala eloko moko. Ye azali kokufa. Kasi ngolu na Nzambe ekoka komonisama kati na ye. Oyebi ete, yebi ete minganga bakosala so eloko moko te mpo na ye. Yo ozali lisusu na ngolu moko mpo ete yo ozali kati na Kristo. Mpe yo oyo kuna, ngai mpe nakomona yo ntango na lisambisi. Awa biso toyebi ete ntango mosusu makambo nyonso ekoki kozala enregistre, mingongo na biso to makambo songolo. Totolaki na batelevizio na ntango na Noa. Tolingaki kolongola baoyo ezali voile, me toyebi ete mingongo ezali wana mpe mingongo ezali nanu koyokana. Toyebi ete so Moïse azalaka makambo nyonso mpe elingaki kokokisama lolenge moko, kasi sasaipi biso tososoli yango, boyebi yango. Bokoka Quoi que vous koyikanisa fassiez, tout est nyonso bino enregistré, bozali tout, kosala. chaque Oyo mouvement, nyonso ozali kosala, Nzambe azali koenregistre tous yango. les agissements, Yeba ete vos paroles. misala Moi nyonso, aussi, je ndenge na dois biso ya rendre kobika, compte de tout meme ngai mpe ce que je vous dis nakokoka en tant que prédicateur. Voyez-vous, nakosamba na oyo nyonso nazali je koloba vais na bino encore prier atanke pour vous motei. maintenant, vous, Sasa yepi ngai là-bas qui attendez, nakobondela mpo na frère, bino, bino spécialement bozali pour toi. kozela. Quand je te Kotalelaka vois nde là, moko je ezali ferai vraiment tout, mpo na yo. tout. Ntango nazali Mais komona tu as yo, déjà été nakosala guéri, nyonso car nyonso. Jésus Meyeba ete yo le si dit ainsi. obikisami, mpo Et la ete Yesu parole alobi yango. atteste Mpe que liloba par ezali ses koloba ete meurtrissures, na nous avons été guéris. bapipi na ye biso Toi aussi, tobikisama. tu ne mourras pas, Yo mpe tu okokufa te, vivras. yo okobika. Je le sais. Nayebi yango. Je peux le voir dans la foi. Nakoki komona yango na nzela Voyez-vous, ya kondima. Omoni, comme avec la télévision, ezali lokola comme tozali je l'ai dit kotala tout à na l'heure, televizio, lokola naza koloba yango kala c'était te. là, les possibilités étaient là. Ezali Mais maintenant, cela a été makoki oyo inventé. Nzambe apesi Jésus-Christ biso, lui-même, kasi lelo mpe en ce bato qui basali concerne la batelevizio, guérison, yango esalami. aussi Jésus Yesu ne abongwani pouvait te, pas faire azali plus lolenge pour vous moko, akoki kosala te koleka que ce bino qu'il a fait. oyo bino bokoki. Il a Ye fait asalaki, ye car c'est asalaki une yango œuvre mpona achevée. ezalaki mosala oyo ememaki ti na suka. Et si vous pensez seulement, Mpe soki bino il m'a bokokanisa guéri, kaka je suis ete ye guéri, abikisi ngai, ete n'attendez ngai pas nabikisi, qu'il kozela y ait te d'abord une prophétie. ete Voyez d'abord elaka ce qui est lilakisi écrit. moko Bien eya. sûr, moi aussi j'ai prophétisé. Par exemple, qu'une Ngai certaine mpe nakoki famille koprofetize na ntina à etali un libota âge moko avancé songolo aurait un bébé et ils l'ont eu. ete na age Et moko boye bango il a été bakobota, consacré au Seigneur, bien mpe sûr. mwana wana Mais ici, il bazwi ye s'agit mpe d'accepter bapesi ye epai les na promesses Nkolo. de Dieu Kasi awa ezali et de ete les bino expérimenter. bondima bilaka na Nzambe mpe bokoka kobika yango. Cela doit être. Ça, Yango il ne peut pas ekozala être lobe autrement. ndenge wana, ekoki kozala ndenge mosusu Vous, te. vous particulièrement, Bongo yo dans les kuna fauteuils roulants, ovandi na kiti oyo ya Christ bakoka, est présent. yeba ete Kristo azali kati na biso. Voyez-vous, vous le Omoni voyez yango, pourtant, bozali même si vous komona ne le ye voyez pas. ata na miso ya Regardez, moto, ici bozali par komona ye exemple, te, kasi botala un awa, microphone est là. bomoni ete nazali Votre voix kosolola na pourrait mikro être moko songolo, enregistrée, ngongo na yo n'est-ce ekoki pas? kozala enregistre. De même, Kasi avec la lolenge télévision, moko ezali si na la caméra est televizio, là, so elle peut kamera mpe enregistrer, ezali n'est-ce pas? wana, ye Ainsi, vous aussi, voyez, akoenregistre makambo nyonso. Bino mpe il est bozali ici, mais komona, vous ne pouvez pas le voir. bozali komona Il ye a fait azali tellement ame, de bozali choses. komona ye te. Peut-être Ye asali makambo avez-vous ebele trébuché koleka. à ce sujet. Ta Vous mosusu yo devriez okweyaki na reconnaître makambo oyo, yo que ce n'est bosanaki rien koyeba yango, de kasi théologique ezali ou na de eloko mystique. moko ya Non, il est eleki ici mayele et ya s'est bato révélé te, et identifié devant kasi vous. ye azali awa, aza komimonisa liboso Croyez-vous, na bino. sinon vous allez mourir. Bondima, bondima kaka, Mais sino te bokokufa. vous vivrez Kasi boyebi ete et bino allez honorer bokobika Dieu. mpe bokokumisa As-tu déjà été Nzambe. baptisé? Es-tu Ndeko croyant? na yango, si ozwa Es-tu libre libatisi, pour la ozali gloire de Dieu? mondimi mpe ozali kobika mpo na Alors nkembo va na et vis Nzambe, pour la gloire de mpe Dieu au kende nom mpe de Jésus. bika na mpo na Et ça, nkembo na toi aussi, Nzambe na nkombo lève-toi na Yesu. et Mpe ndeko marche, mwasi va. kuna, telema C'est mpe fait. kende. Et toi là-bas, Mpe toi yo là-bas, kuna, yo kuna, chacun de vous, moko moko na c'est bino, fait. Levez-vous maintenant. botelema sasa La epi présence de Dieu yeba est ete devenue manifeste Nzambe azali ici. kati na biso Vous mpe n'avez plus yango besoin de ezali rester assis. komimonisa. Moya na posa Levez-vous, lisusu ya tenez-vous kovanda te. debout Telema à na la makolo no puissance de mibale Dieu au na nom oyo de ezali Jésus na nguya et na Nzambe marchez. na Maintenant, nkombo je na Yesu demande Kristo mpe aux frères de tambola. venir Mpe sasa et de epi na nous kosenga ndeko aya congédier dans la mpe prière. abondela mpo nete biso lisanga Fin de ekoka traduction. kopanza. Grand Tokende remerciement na soit rendu au bandako Seigneur. oyo liteya na biso Il est toujours si esuki wana. difficile de transmettre Nazongisi matondi na Nkolo mpona cela aux gens ezalaka mpasi mpona kopesa comme on le ndimbola yango voit epai na bato, lokola soi-même, toali komona yango biso moko, comme on le sait, lokola biso toyebi comme on le yango ressent. mpe lokola biso Nous ozali l'avons dit assez souvent en ce lieu. koyoka Le yango. Seigneur est souverain Tolobaka toujours dans neti tout ce koyo qu'il ete fait. Nzambe azali monene Nous na pouvons maso oyo lire azali kosala. dans Jean Tokoki au kotanga chapitre yango 5, na Yohani verset chapitre 19 5 et na 20. verset 19 Le Fils ne fait rien mpe na 20. Mwana akoki kosala eloko moko de te lui-même, na ye moko, sinon ce qu'il voit faire kaka soki au amoni Père. oyo tata azali kosala. En tant que Fils de l'homme, notre Seigneur Lokola mwana a moto, marché Nkolo na sur biso cette ye terre. atambolaki na se oyo. Il a accompli son ministère Ye akokisaki auprès des mokumba oyo siens. Nzambe Les apesaki autres epai le na soupçonnaient baoyo na d'être ye. Belzébul, Bamisusu baza koloba ete en ye alliance azali avec molimo Satan mabe, lui-même. akoyo Mais azali na boyokani tous na ceux à Satan ye qui le moko. Seigneur fit de Kasi grandes nyonso choses, oyo Nkolo asalaki ezalaki makambo ceux-là minene. lui sont restés fidèles Baoyo et nyonso wana reconnaissants. Baoyo ye batikelaki ye bazalaki sembo mpe bayebaki ye ti na suka. Ezali kaka baoyo oyo Nzambe azali komimonisama solo kaka na nzela na ye, ezali yango nde ezali kokokisama. Ezali kaka bango nde bakondima ye, bamisusu bakokende mosika na makambo oyo. Nkolo ayebisaki Petelo, yo nkombo no ezali nini mpe nkombo ya tata na yo, na Jean 1 verset 42. Mpe akokaki koyebisa ye, akoloba lisusu na Nathanael na Jean 1 48, liboso te Filipe abenga yo, ntango yo ozalaki na se ya nzete na mofigi ya ngai namonaki yo. Bino boyebi kondima na sika, yango nde ezalaki mokumba na ye. Mpe mwasi kuna azalaki na pui kuna Epai nini Nkolo alobaki? Mwasi oyo kuna na liziba alobaki ete biso toyebi ete Mesia akoya, babengi Christ, mpe ntango ye akoya akolobela biso makambo oyo nyonso. Abi yo ozali nani? Alobi ete ezali ngai oyo azali koloba. Jean 4 na verset 26. Mpe mwasi atikaki oyo ezali prise na ye mpe akimaki na ville, alobi ete boya kotala moto oyo alobi na makambo nyonso oyo ngai nasala. Ye azali Mesi te? Bandeko balingami, biso tozali kosala eloko ya kobombama kobombama te. Tolingi te tozala bato oyo oyo bavandi kaka kozala oyo lokola na bapiete na bango, kasi biso tozala na lingomba na Nzambe na bomoi. Mpe mosala na Molimo Santu esalama kati na biso kokana oyo Nzambe alaki biso ti ntango tokoleka na kondima mpe tobanda komona yango nde eza na motuya sasaipi. Ebongi ete ete tozala na bandimbola ya ndenge na ndenge ya londenge na biso mpona ete tokoka lisusu kokoba te. Biso ebongi na biso tondima kaka oyo euti epai na Nzambe mpe tozali kondima yango na kozongisela ye matondi. Mpe tozali kokoba na Nkolo na biso. Tika ete ye apesa biso ngolu na ye. Yango ntango nyonso, yango ezali kosimba ngai mpe kolekela ngai mayele ntango ndeko Branham azali koloba na bato na namona na bomoi na ye mpe azali kotanga meme nkombo na ye. Tala ngolu monene! Ndeko mwasi oyo, oyo ndeko alobaki na ye, azalaki kososola te. Mpe ndeko Branham amonaki te ye asosolaki te ke ezalaki nde mpo na ye. Mpe ntango Nkolo abengaki ye na nkombo na ye, makambo nyonso esukaki. Nkolo mpe azali kobenga biso na nkombo na biso. Ayebi ete biso tozali wapi, tovandaka wapi. Wana ntango azali kobenga biso na nkombo na biso, wana biso toyebi ete makambo oyo ezali mpo na biso. Wana tozoya epai na ye mpe azali kopesa biso bosenga na biso. Kasi tala mawa na Nzambe, ngolu na Nzambe. Nkolo azali koloba na emoniseli na ndeko mwasi, me azali kososola te ete ezalaki na ntina na ye. Mpe mawa na Nzambe eyaki mpo na ete abengeli na nkombo na ye. Ndenge nini ndeko Branham ayebaki nkombo na ye mpo nano namona ye nanu te mpe bayebanaki te? Nzambe ayebi nyonso, ye akoki kolakisa yango na mandoto to komonisa biso na bimonamona, mpo na ete ye azali Nzambe, ye azali nyonso mpo na biso, oyo azali kofungolela biso mayele mpe tozali koyeba yango. Ndeko molingami, bozwa na motuya ntango tozali kobika mpe maloba oyo oyo ya bilaka ya Nzambe mpo na ntango na biso. Mpe tokoki kosangana na yango. Ekozala kaka lolenge wana, yango nde ekoki kobeta ngonga kati na biso. Ekozala kaka lolenge wana, Nzambe azali komema mosala na ye na lingomba na ye, komema yango na suka. D'experimenter l'achèvement avec Dieu. Solo ekoki na biso Si l'on ne toza croit makoki pas Nzambe apesa du biso tout Dieu, komema et komonisama si l'on ne oyo se tient, Nzambe akomema et te si na l'on se suka. tient de Kasi soki manière tozali critique kotelema na et avec kotongatonga rejet mpe yo ozali envers ce kobwakisa qui est makambo fait yango maintenant, na Dieu makambo ne Nzambe peut azali pas kosala être contre sasaipi, lui-même. Cela Nzambe ne akoki va pas et ce komitelemela n'est ye pas moko possible. te. Et Yeba nous, yango nous croyons ezali qu'il l'a ezali confirmé ndenge wana te. assez clairement du Biso ciel, tondimi ete kowuta vraiment na lola ye confirmé au-delà akokisi de tout doute. Makambo oyo nyonso koleka ete Car kozanga kondima ezala te, personne n'aurait pu mpo na faire moto moko ce te qui s'est akokaki produit kosala makambo oyo si nyonso ce n'est ezali Dieu koyebika soki ezalaki Nzambe qui te, était avec lui. soki Nzambe Le azalaki na ye Seigneur elongo te. était avec tous ses serviteurs et Nzambe prophètes. azalaki na basakoli na ye Il est nyonso et mpe sera bantoma avec na son ye, peuple mpe ya kozala na libota na ye jusqu'à la fin. tii na suka. Heureux Esengo, celui qui ne esengo na oyo Heureux celui pour qui je ne serai pas une occasion de chute. Abete esengo oyo Selon Luc ekozala na 7, verset oyo 23. oyo Heureux Luc 7 celui qui 23 marche dans ngai la lumière nakozala et ne te trébuche pas, occasion ya qui kokweya. prend réellement Esengo la na moto parole de azali Dieu comme une kotambola lumière na pole, brillante sur son azali chemin koloba de la kozwa foi, liloba na ye afin ete que yango dans ezali les ténèbres qui kongengisa ye na couvrent toute nzela la ya terre kondima, et mpona ete l'obscurité qui couvre les na peuples, molili oyo ils ezali voient néanmoins le chemin komonisama na avec Dieu mokili mobimba, clairement bango et bazali komona distinctement. nzela na Je Nzambe crois na ceci. pole oyo bazali na yango ya liloba. Si cet homme de Dieu Ngai nandimi biloko oyo soki moto avait, oyo na avait Nzambe seulement prêché ateyaki kaka sans aucune légitimation divine, wana sans aucune bokonzi confirmation, moko te euta epai on na aurait Nzambe encore pu ete Nzambe demander akokisa makambo na ye, bato est-ce balingaki juste ou non. baloba yango ezali solo to Mais te. si Kasi awa certains tozali trouvent komona ete les choses confirmées dans la soki bato parole, bazali komona ete il est néanmoins makambo bon que oyo Dieu confirme sa parole Nzambe akokisa yango de na liloba na ye, ete telle manière. Nzambe azali kokokisa liloba na Oui, ye ça na s'est produit. lolenge ye moko Ça s'est alingi, produit yango solo afin que nous esalamaki aussi, na nous ntina ete parvenions biso à la mpe foi lisusu tokoka et que nous kokoba puissions rendre au tomema Seigneur ntina l'honneur kondima mpe pour ce tokoka qu'il a fait kozongisa matondi na Nkolo mpona ce manso qu'il oyo fait asali mpe oyo présentement akosala sasa et ce yipi qu'il fera mpe oyo jusqu'à la akosala fin, ti jusqu'à ntango ce na que suka, nous ti ntango arrivions biso tokokoma achevés wana de la tomemami foi ti na suka na à la vie. kondima na biso. À lui, le Dieu Longwaka Tout-Puissant, na oyo le kondima Dieu mpe tokomi d'Abraham, komona puisque na ye Nzambe na nous venons nguya encore de nyonso, parler Nzambe na d'Abraham, Abraham wana notre tokuti Dieu, su à notre kosolola Dieu soit ntina la gloire. oyo Abraham. Pensez donc à Tika Abraham. ete Nzambe azwa lokumu. Le Seigneur se tenait le Bokanisaki dos ete tourné Abraham azalaki wana vers de la na tente Nzambe, bazalaki et mokongo na ye balukaki appela kuna Sarah par son nom. na tante Et epai le nini Seigneur Sara demanda à azalaki, mpe Abraham Nkolo pourquoi abengaki Sarah Sara na a-t-elle nkombo ri. na ye. Genèse Balobaki 18, mpo na nini verset 9, Sara 13. aseki, kotalelaka Oui, Genèse en ce 18 na temps-là, verset les 13. femmes Na n'étaient pas ntango dehors wana en même bato temps que les bazalaki hommes. Elles restaient à elongo te na l'intérieur, bato, elles bango préparaient ba la nourriture. mibali bango Je me bazovanda souviens kuna du na service kuku divin. mpe bazali kolamba. C'était, je crois, le plus puissant de tous. Yango ezalaki Là, le nde frère Branham eloko s'est ya référé à ce motuya passage biblique. mpona nyonso, mpe ndeko Je ne Branham peux azali pas kokanisa restituer lisusu exactement yango les paroles qu'il na a dites passage moko eza na Bible. ce jour. Nayebi te lisusu makambo ngo En alobaki tout na cas, ntango wana, me yeba ete na nyonso il a dit, ye alobaki afin que vous sachiez que na le ntina ete même bosembe qui boyeba ete autrefois le dos oyo tourné ye vers moko la tente azalaki na mokongo na ye parlait balukaki avec Abraham, na parle ekuka ye aujourd'hui avec la ekuke semence d'Abraham, mpe parle azali avec kosolola les na croyants Abraham lelo, présents azali ici. kosolola na momboto Je na Abraham, me azosolola na tourne, bandimi. Yeba je ete tourne le dos au nga mpe peuple. na baloli Il s'est mokongo na ngai tourné devant epai des ya milliers de mabota personnes, mpe ya le balukaki dos au public. na Et par le mokongo don de na la ye ezalaki révélation, il a kotala. dit exactement, la femme est là-bas, l'homme est là-bas, la femme est là-bas, l'homme est là-bas, maladie. Na Il a kote tout dit. mosusu mpe alobaki ete mwasi oyo Et aza cela kuna, ne devrait, moto ne, ne, boyeboye ne, boye ne devrait maladi pas bénir ezali Dieu. omoni te wana Essayez-le donc. wana ezali Et voyons voir si ça va oyo fonctionner. do euti Jusqu'où epai les na hommes Nzambe. peuvent-ils passer à côté de Dieu Makambo dans une boni bato imagination baza pieuse kokende alors qu'il mosika s'est na makambo révélé na Nzambe, avec tant de grâce? nzoka Nous nde pouvons ye vraiment Nkolo dire, amimonisi biso na Dieu ngolu riche na en ye, miséricorde, mpe biso koloba ete Nzambe loué soit atondi na son saint mawa, nom, tika ete komone na afin bule que même ekumisama, les derniers mpona ete soient atake saisis et oyo ya convaincus. suka Dieu akoka n'a kolongisama. rien omis, Nzambe mais abosana a eloko tout moko fait te mpe asali pour nyonso agir de manière convaincante mpona parmi asala son lolenge peuple. moko oyo ezali Celui kolongisa biso kati na qui ne peut libota na ye. néanmoins pas accepter, Oyo akoki il kondima n'accuse te pas les hommes, mais qui se plaignent afunda bato te, kasi ye moko akoka attend auprès de Dieu de ne pas avoir trouvé grâce. komilela Car epai celui na qui trouve Nzambe grâce mpona nini auprès de azwi Dieu, ngolu te. il lui fait Kasi connaître oyo ses voies, Nzambe lui apesi accorde, ngolu, lui donne part Nzambe azali à son kolakisa ye œuvre. banzela na ye, bazali Nous kosala obéissons ete ye azala ce que katikati Dieu na mokumba nous a, na mosala. nous, les plus petits, Mpe tondimi je ete peux le biso dire, ozali bato ya mike koleka, le mépris que nous kasi avons expérimenté ces bato derniers jours, babwakisa ces dernières biso, semaines, il faut totalaka pouvoir le matongi supporter. nyonso oyo balobi na Et biso na cela ntango na suka, aussi fait du ebongo bien. ozala Méprisé makasi comme mpona l'homme de kondima douleur, yango. Babwakisaki ye mpe selon lokola Ésaïe moto na mpasi, 53. kotalelaka Ezayi 53. si méprisé. Ye babwakisamaki ye makasi, babwakisaki ye, bato batiolaki ye na lolenge nyonso, kasi ye akobaki na mosala na ye. Mpe biso mpe tozali kokoba na mosala na biso, mpona ete biso tozali komema oyo ezali momboto ezali vraimen ya motuya, mpe biso tokoka bayeba biso to bayeba biso te, wana etali biso te, me biso toyebi tondimeli nani mpe tondimi nini. Totiki nyonso epai na Nkolo oyo ye azali malamu, mpe ye moko akomema makambo na ye na oyo ezali na suka moko ya lokumu. Mpe ngai nandimi ete ebele lisusu bakobengisama mpona ete babima. Mpe bango bakososola oyo nini Nzambe azali kosala lelo oyo, oyo lelo oyo nanu ezali te, me lobi ekozala. Tolingi kotika moto moko te, kasi nzoka nde bolingo na Nzambe yango ezali kotindika biso na ntina na yango. Mpe toyebi ete mpasi mpe ezali oyo ezali kozwa biso na kati yango mpe ezali kotindika biso yango. Biso tozali kondima mpe tozali kobondela ntina ete Nzambe akoka komimonisa na baoyo ya ye nyonso, mpe bango basosola ye, bayeba ye, mpe bango bakoka kokota na makambo mpe bapambola. Lokumu mpe masanzoli ezonga na Nzambe na biso. Bino botondi na esengo te ete Nzambe afungoli biso miso, afungoli biso mitema, afungoli biso liloba na ye, biso tokoka kozwa misala na ye. Soki ozali moto na esengo, loba amen. Nkolo akumisama. Totelema mpe tozongisa malumu lokumu na Nzambe. Ndeko na biso Erosi, yaka mpe zongisa bondela Nkolo. Tata na biso ozali likolo, tozongisi yo matondi na mitema na biso mobimba mpo na liloba na yo na bule. Tozongiseli matondi na mitema na biso mobimba mpo na yo mimonisi vraimen kati na biso na ntango oyo, mpe yo okokisi Elo elobi ete yo ozali kobika mpe yo otindaki mosali na yo mosakoli. Na ntina na yango tozali kozongisa matondi mpe tozali koloba ete nzela na yo ekokisami, nzela na biso ekokisami na oyo ya yo Nzambe. Lokumu mpe masanzoli ezonga epai na yo, mpe moto moko te akoki kolongola biso makambo kati na biso. Ata bato bazali kotyola biso, mpe toyebi ete yo nde babwakisamaki oyo ya liboso, mpe bantoma nyonso bango babwakisamaki, ata ezala Polo, ye babwakisaki ye, ye bakangaki ye na bashene, kasi toyebi ete nsango malamu yango ekangami te. Aleluya, Nkolo, lokumu mpe masanzoli onetolama ezonga na nkombo na yo ya bule. Biso tomoni miso na biso epai na yo mpe toyebi ete yo okomema biso ti na suka, komizongisa na maboko na yo, mpe tozali kobondela na motema na biso mobimba. Nkolo, lendisa lipamboli libota na yo, ebongisa biso nyonso tozali oyo bato bazali bamibongisi ta likambo nini kokomela biso, totalela yango na kondima lokola na kondima na kala, mpo nete nyonso bazalaki liboso na biso, ezala bankoba mpaka ya ba David, ba Abraham, bango nyonso bazalaki kati na yo, mpe basakoli nyonso bango bazalaki kotalela kaka yo, mpo ete bazalaki na eloko moko te ya koloba, kasi yo ozalaki na eloko moko okokaki koloba kati na bango. Na ntina yango biso tozali kozongisela yo matondi na mitema na biso mobimba, mpo ete yo ozalaki na eloko moko ya koloba na ntango na biso. Yamba lokumu, masanzoli mpe lokumu, konetolama. Aleluya. Konetolama, Nkolo malamu, Nzambe malamu, tobondeli yo na mitema na biso mobimba. Soki yo mpo olingi lisusu, mimonisa kati na biso na nguya no nyonso, mpo ete Nkolo yo ozali lelo nyonso monganga monene, yo okoki kokokisa yango, yo si osali yango mpe okosala yango na koleka. Nkolo, lokumu masanzoli ezonga epai na yo, na nkombo na yo lokumu ezongisama mpe onetolama. Aleluya, amen.